Ndenge biso tosololaka na ba musiciens, balingaka na bango te. Tosololaka na ba pasteurs, bayokaka te. Ba politiciens d'ailleurs tosolola na bango te. Bango baya bato kutu bakolela na embargo mingi feza ba politiciens mpo tosololaka na ba politiciens te. Eh, oyo bokima bino nyonso tu bokoka kopusana te. Hein? Ah, donc po omona comment est-ce que bato baza. Moto azovanda na mboka poto ma osimba farata na maboko mpo na mboka na ye. Ale yo bengi moto abongo bolole. Yo bengi moto abongo yuma. Olobi ono ba yanke ba ali awa na Kin. Problème ya te. Mais yanke mais doit occuper. Ba programme toujours ezali. Programme na biso ya liboso makasi et majeur ya changement, vrai changement ya makambo aux affaires na mboka na biso. Changement makasi yango wana. Projet na biso ya monene yango wana. Po ntango biso osalaka marche ezalaka na ba suivi ya makambo oyo elandamaka. Awa ezalaka te. Donc yango moyen nasala marche te. Place oyo toza ko toza ko interpeller conscience na bango. Soko nga nakomi kosomba ambulance na mboka yango la. Pesa nga réponse. Nasala émission na. Soko nga nakomi kosomba ambulance na mboka elo. Te nga nasala mpe émission bongo mpe tokotika. Nga nasala émission, nga nazo poser yo question te. Nazo nazolinga yo lokola oza moto ya mayele oloba na oui ou non que est-ce que soki nga nakomi kosomba ambulance mpo na mboka eza normal? Naye d'abord moto oyo otanga nkombo nayebi ye te, nasola na ye te de loin ou de près, nakoki ko allégation osali. Mais aza moko na bino asoutenaka bino na bambongo na mambo ebele. Combat officiellement tozalaka soutenu te, tozalaka soutenu na biso na biso. Donc toza na moto moko te akobima lelo aza donateur ya combat. C'est du mensonge. Boketshu abi ya, ya Laurent Sokoko. Mais Boketshu ya yebani en tant que pilier na bino à côté kuna alobi ya Laurent Sokoko azali donateur na bino. Moto ozo solola ne aza koko. Esala to français na biso. Yebisanga. Soko lelo ngai nakomi kosomba ambulance na Congo, eza normal? Soko Fally akomi kosomba ambulance na Congo, to Wera akomi kokaba ba bus na ba stade, akomi kokabela ba vita ba yima na ba nini, eza normal? Eza normal? Elingo ngai nazolesa bongo mpo nayebi ke mboka eza na problème. Ndeni? Ah, ok, soko ye ayebi ke mboka eza na ba problème, faut biso, est-ce que biso nde faut tokaba? Soko Fally Ipupa ayebi ke mboka na biso pe Congo eza na ba problème, biso pe toyebi ke mboka na biso eza na problème, est-ce que nga na ye faut tokabwana? Tokabwana te, kutu faut tosimbana. Bayebisi yo ke biso ozwa ba gaz te ntango lokola oza soldat ndenge oyebisi nga konie komba baninga te, oko réduire yango même pas na 0,5 ou bien na 0,1%, oko réduire te. Parce que donc on a déjà que bino na bino awa tokomona ja mbui koto o nga Boketshu boye o Sokoko aza boye te. Kolanda mpona kozala combattant résistant ezosenga moto faut ozala mahamat, faut ozala grands esprits. Bayebisi yo ke biso ozwa ba gaz te ntango lokola oza soldat ndenge oyebisi nga konie komba baninga te, oko réduire yango même pas na 0,5 ou bien na 0,1%, oko réduire te. Parce que donc on a déjà que bino na bino awa tokomona ja mbui koto o nga Boketshu boye o Sokoko aza boye te. Kolanda mpona kozala combattant résistant ezosenga moto faut ozala mahamat, faut ozala grands esprits. Soko combat eyebisi ezwi décision Boketshu à partir de lelo bien de maintenant tu ne vas plus citer le nom de Laurent Sokoko. Autant honte, autant honte, aomeka te kombeza moto. La révolution bouffe toujours ses propres enfants. Moto asakanaka na komba aza te, masse réfléchissaka te. Donc totika ba incitation wana mpo Boketshu akozwa ba problème. Mais baye sikoyo na zone na biso, na camp na biso ya embargo pour boycotter yango. Et surtout que nous ne sommes pas ensemble. La faisabilité. Todénonce bapoliticien oyo bazogere mboka na bango, todénonce misala na bango. So bango baodénonce te, me balingi bayembaka. Mais so baoyemba yanga biso bayike, ok, so baoyemba. Ntango tolekaka na batélévision mpona korépondre ou parler du combat, toyebaka to oparle na combat mpona nini, sinon te ya mpasi. Mais lelo bakombata bakosala oyo ya bango mosala, ye mpe akosala oyo ya ye mosala. Sikoyo bakombata nini na kati? Mais baaccompagne population, population ezosala bango évidemment te, eza problème te. Mpe ya son âme, mais lifuti mpe constitution ezali bakosilisa bapapa Wemba te. Soko biso soki tosala yango meme koma bakokoboma biso soki te, mais soki tosala yango na compte goutte, c'est ça le problème. Mosala ye basali ya ye mosala, leta akati. Sikoyo ya biso nini? Ata lelo ndenge aza na tribunal, bakombata te, moto bakokata ye, akosamba. Bakombata basoutenir bacongolaise mosusu, esili te. Normalement makambo wana faki eza juge wapi? Faki eza juge wapi? Ah, mais mpo soki eza juge nini banda mpo au moins ou du moins na bamboka baninga misusu, mibeko esala nini, etambola. Mais les Congolais, les combattants, du moins, s'il y a un problème, bato batikaka baego na bango, basali nini, basangani mpona problème wana. Mbongo bapesi, mbongo bana classe pa ministre, ministre wana azalaka mpe na baécole privé, mais ayibi mbongo bana classe. Mibeko esali, loi esali makambo nango. Bozala dessus. Pourquoi tozala dessus? Personnellement, qu'est-ce que bino bakombata bakanga Koffi Olomide? Ke biso tolingi bakanga ye? Kosala kuna, bandeko no bakongole bango bakoloba bongo te. Justice ezala faite, point barre. Balobi ke baza na posa Koffi Olomide akota boloko. Ezala faite. Tokoloba eloko moko, sauf ke nga na koloba na lingala, yo koloba na français. Te, soki oyebi ke ezala bongo, tokoloba eloko moko. Pourquoi yo koinsiste nango? Bato bandeko na biso basi baretourne liberté na bango. So bakati makambo bien ndenge esengeli, moto azalaka apaise. Justice oyo esalami ndenge esengeli, moto akomaka apaise. C'est la justice qui rend l'homme libre na sens wana. Oza mwa langage différent na bandeko no na poto. Eza peut-être mpo oza na kati ya Kinshasa, kobanga koloba to nde? Oyebi nga bien te. Kombo na nga Nkoko, kombo na nga Zone Rouge. Tokomona oza na mwa réserve maloba par rapport baoyo ya poto. Non, so nakopesa mpe bakombo ya bacombattant ya poto, osala na bango duplex. Ntanso bakoloba bamalangage nini moins ke nga, mais baya. Chers internautes, fidèles abonnés de CPL Télévision, mbote na bino bisika nyonso bozali, bato bolandaka biso na émission na bino Face à Wechi. Hein, Face à Wechi oyo ezalaka mingi présenté na oyo ya bino Alexis Wechi. Alexis Wechi, homme, votre humble serviteur, Joker. Bandeko na ngai, toujours na bolingo ya kosolola, ya kolakisa makambo ekotambola na kati ya mboka, mpona kotia, mpona kopesa bino bainformation mpe kopesa bino makanisi lolenge nini tokoki kosala mpona kopusa mboka liboso ensemble. Lelo ya kolukela bino moko ya bacombattant azalaka na poto, ye pena asigne ye ayeti Kinshasa mpo asala. Tokotuna ye, tokoyeba koya na ye Kinshasa eza vacance, eza koya kosala lutte na kati ya Kinshasa, to ezali koya kolamusa bato misusu oyo bazali na kati ya Kinshasa mpona kosala lutte oyo bango basalaka kuna, to ezali aye na ye coop, mpo bamisusu tomona baya mpe bacoop awa ebele, bauta kuna, baya bacoop, bachangea badiscours, bakóma na mambo misusu. Alors moto na koyamba, il s'agit bien de Koko Matone Kimbangu. Mbote Koko. Ah, mbote papa. Boni santé? Santé malamu, moke moke. Nakorappeler ke oza combattant, ovandi précisément na mboka ya Londres, na Angleterre. Alors tomoni yo na kati ya Kinshasa. Na Kinshasa, premièrement tongi toyeba but na yo na kati ya Kinshasa eza nini? Voyage oyo oyeli eza ya nini? Matondo. Voyage ezalaki na babit mibale, objectif mibale. Ya liboso ezalaki kosala mutation ya combat, koramener yango sur place na terrain. Et puis ya mibale ezalaki privé, familial mpe. Ya liboso combat, mpe ya mibale privé. Alors tonto, oyeba kokoma tone lelo oza combattant, ozali parmi bapilier, batête mpena ya combattant na kati ya Poto oyo bakosala ye ke barevendication ezalaka tout moment na ndenge mboka ekokenda. Alors tonto, toyeba eloko nini emotivaki yo okoma combattant, parce que oza déjà na Poto, hein? Osalaka, oza bien, oza mpe, j'estime ke oza na bana, oza na makambo tu kuna, bana bakotanga bien, bakolia bien, makambo te ekokenda bien. Motivation oyo epesaki yo pena ndenge tolobaka kania kania mpo okóma lelo combattant eza nini? Matondo. Ti lelo ezalaka mwa absurde, mais tokenda nango mingi, eza spirituel, parce que kaka ndenge olobi wana na vraiment il y avait les atouts, mais du coup comme ça je me retrouve là. Donc c'est spirituel na mikomela combattant. D'accord, yo komba mpo na yo eza spirituel, basentiment wana eza spirituel. Tongo toyeba, oza nao na religion ni osambelaka? Nga nasambelaka Nzambe, me nasambelaka Nzambe oyo bakoko na nga bazalaki kosambela. Osambelaki ndenge? Nasambelaki na ndenge ya contact, ya communion ya nga na ye na nature. Ale nsima nango nde na ye kokóma susu initié. Nazwi initiation bisika mibale: nazwa initiation na Vuvamu, nazwa mpe initiation na Nduli ya Kongo. Mais nasambelaka Nzambe ndenge bakoko nanga bazonda kosambela. D'accord. Toyeba sikoyo, ndeko, tomoni bino na mikili ya Poto, bokosala combat, bokobunda mpona mboka. Alors tongi toyeba, liboso toyaki na mokonzi ya mboka Joseph Kabila, botelemaki makasi, bolobi ye te, ye te, ye te, azali ndenge bino surtout na libanda bande koloba ke azali Congolais te, azali moto ya mboka mosusu, akoki kodiriger biso te. Toyei kosala ke tozwi mokonzi mosusu ya mboka oyo azali Congolais de père et de mère, biso nyonso toyebi. Mais tokomona bino bokocontinue toujours na bameme manifestation, kutu eye nde lisusu makasi. Mpo na nini? Matondo. Komba na biso ezalaka contre baindividu te, contre bato te, mais ezalaka contre façon ya mosala ezosalema na système oyo ekomi établi wana. Parce que on se fait comprendre. Donc lelo tozobundisa parce que rien ne va, makambo ebele ezomarche bien te. Ye moko alobi aza mal entouré, ye moko alobi ke mosala etambola bien te, bato mingi kaka koyiba. Kasi tobundisa bato wana na système yana. Combat faut comme intensifier pour rien ne va. Donc bolobi ke bokobundisa système. Donc vous estimez que système oyo ya Kabila, yango nde oyo Kabila azalaki nango, yango nde eza kaka? Parce que tomoni bokochange. Ce n'est pas le nom des gens, eza bakombo ya bato te. Bino bande koloba, bande kotanga nkombo ya Kabila, ke Kabila akende, bobimisela na banzembo ke azali Rwandais. Système ezali façon bazokambela mboka, ocomprendre? Modèle mboka oyo ezozala dirige, est ce que eza normal? Comment tokozala dirige na mboka moko plus de 20 ans mayela te? Tosuka nanu kaka wana. Est ce que eza normal? Tokoavance te. Faut tomela mai biso, faut tozwa l'eau potable na mboka na biso, et surtout que tozwa réserve mondiale ya mai. Tokozanga mai te na Congo, eza na explication te, aucune explication à nous donner. Yo otiki mbongo kolia na ndako, otikaka mbongo kolia mikolo nyonso, oya boyo biloko eza te. Expression ni wapesa, faut omona clair. Et surtout que ososomba loso, osomba pondu, mafuta, matungulu ezalaka na ndako, mbisi, biloko nyonso ezalaka na ndako. Otikaka mbongo mpona ntanso biloko mosusu oya kolinga bakisa alamba eza, mais oyo boye oyo biloko ya te. Oh, otungisama nango te. Ndenge biso bacongolais, barésistant, bapatriote, bapeuple oyo bazali averti, bapeuple oyo baza na bavertu, tokomona yango clair, tokomona yango normal te. Na mboka na biso boye tozalaka na mai te, tozalaka na courant te, tozalaka na nzela te, kelasi ekufa batie. Ok, prenons l'exemple atie gratuité d'enseignement, bel exemple. Mais est ce que esaleleli na faisabilité? Est ce que esalemela ndenge wana? Est ce que ezosalemela bien? Sikoyo soki eza te, toloba te. Na mboka na biso awa, partage nini basalaka équilibré mpona nkita ya mboka? Bato bazokamba na population, omona yango ezalaka te. Au contraire, bavotaka babudget ba 4 milliards, 5 milliards, mais na budget wana bavote 80 % fo ezonga susu epa na bango, bien 85 %. Le pays est très mal géré. Yango wana etumba biso tolobaka na komba mpe tolobango na bolingo ya mabele. Eza mouvement tosala. Tolobaki etumba ya Congo ekosila te. Congolais nyonso tofakoma combattant, fakoma résistant. Mikolo koya, nauti oloba na émission nauti koleka avant oya, nalobaki ke bamicro na biso bio, bambebo na biso, tonopesa yango mikolo koya, tonopesa yango na motu nyonso te, po beaucoup de gens ne comprennent pas, surtout les journalistes. Vous, le quatrième pouvoir, vous êtes des complices. Donc makambo eza sérieux, makambo eza ya mboka. Bato baolinga bamema yango lokwa mamba vita imana ou bien ndenge ezalaki Wenge ya JB na Wenge ya Wera. Non, c'est pas ça. Trop, c'est trop. Legacy nini tootika? Héritage nini tootika na bana na biso, na bakoko na biso? Po tokomi biso bamosusu, tokomi na bakoko, toadeya na bakoko. Tokotika nini? Eloko nini bakoko na nga bakoretenir na nga, mpo na nga, en dehors ya kotangisa bango, bazwi instruction? Eloko nyonso bakoretenir na yo mpo na mboka na yo, avant que la petite famille profite na makambo oyo oyo osala na bango, faut la grande famille qui est le Congo otika empreinte. Mais est-ce que tout le monde n'est pas appelé à otika empreinte? Est-ce que oyebi yango quand même? Soki oza appelé te ya kotika empreinte, zala, zala, zala moto na molongo sans kotungisa bato. Donc zala na molongo sans kotungisa bato. Mais soki okokotika empreinte, donc oza acteur te. Olingi ozala spectateur, mais zala spectateur, donc, mais kodéranger baacteur te. Pour nous, nous sommes appelés d'être des acteurs, Et non qui naza jouisseur. Sikoyo tongo toyeba organisation na bino yango ya bacombattant ebandaki boni? Mouvement yango ebandaki boni? Na mboka nini nano? Bastion de la résistance, c'est l'Angleterre, Londres, zone rouge. Ye ovaya na ye na kati ya moko, na kati ya bamoko ya bapilier, po toza ebele, mais naza moko na bango. Comprendre oyo ke tozalaka nango fier. Eloko tobandi na Europe, epanzani Europe mobimba mpe ekɔta na Congo. Oyo président azokoka te, biso tokɔta na kati, po nous sommes des vrais révolutionnaires, des patriotes. Yo koloba ke oza vrai révolutionnaire, mais bato balobaka ke boyaka mpe bobundaka. Ntango batiaka badate ya marche, boyaka, totambolaka na bino. Kutu ekamwisi biso nde tomoni oyo ye awa okoleka mpe baémission. Bien évidemment, parce que je suis juste et honnête. Moto moto aoreproche ke apesa biso 1 dollar, apesa biso 50 centime mpona tochange eloko idéal na biso. Yango wana tozali. Donc bongo bandeko batikali kuna, bakoya te. Balobaka kaka na mosika, babi bakomisango kutu na cop. Tomoni Laurent Sokoko asala mwa organisation na ye moko, ye apesaka mbongo. Bato mosusu bakomisi yango lokola cop. Bamosusu balobi ezali bacompte à rendre personnel. Naye d'abord, moto otanga nkombo, nayebi ye te, nasola na ye te de loin ou de près. Nakoki ko allégation osali. Mais aza moko na bino, asoutenaka bino na bambongo, na mambo ebele. Combat officiellement tozalaka soutenu te, tozalaka soutenu na biso na biso. Donc toza na motu moko te akobima aza donateur ya combat. C'est du mensonge. Boketu abi ya Laurent Sokoko, mais Boketu ye ayebani en tant que pilier na bino. Akote kuna alobi ya Laurent Sokoko azali donateur na bino. Moto ozosolola nde aza koko, auti oyebi soki aza moko ya baténor, ya bapionnier ya makambo wana. Ntango yo ozoloba makambo ya Bokecu, pai nga navandi na osenga mingi, soki okutani na Bokecu, otuna ye to so otuna ye wana nani aoyebi soki wana nkoko. Donc makambo oyo ya Bokecu aoloba mpona Laurent Sokoko eza koengage Bokecu na Laurent Sokoko. Ocomprendre? Biso toloba makambo ya Congo na combat et non les individus. C'est ça la différence. Boza lit moko te. Lit ekozala moko to sous faisabilité. Esaleleli, elobeleli yango moto ta mosusu, yango moto sa ba différence wana. Nakanisi oza na position ya ko mieux comprendre, hein? Les combats restent les combats, les sentiments ailleurs. Nous nous battons pour les Congo. Mais vous reconnaîtrez quand même que eza na bacombattant oyo bakomisi yango lokola mwa business. Wana combat, moto ekojuge yango na ngonga nango, na ntango nango. So basali évaluation nango, moto aza en dehors ya combat, peut-être ezoconcerne ye te. Yango wana tokolinga bato bazala baacteur, mpo soki ozalaki acteur, sikoyo ndenge wana tokodébattre débat wana. Mais yo soki oza acteur te, sikoyo tokosola nde. Nga naza moko ya basoldat ya peuple. Badiaspora bayebi yango bien, kino kosola nango bayebi yango. Alors wana mpena fo oyeba yango. Biso toya bato tobimaka na marche, biso toyaka a tokendaka, tozwaka baimage, toriskaka nyonso. Ezali bagaz wana oyo bino bozwaka te, bozalaka kuna na Poto. Biso omona yango ya awa. Rectification, bayebisi yo ke biso ozwaka bagaz te. Ntango lokola oza soldat, ndenge oyebisi nga, konie komba baninga te, okoréduire yango même pas na 0,5 ou bien na 0,1 %, koréduire te. Parce que tokomona déjà ke bino na bino awa, tokomona ja mbwi koto oyo nga Boketshu boye, oyo Sokoko aza boye te. Kolanda mpona kozala combattant résistant ezosenga motu fo ozala mahamat, fo ozala grands esprits. Soko makambo ya mikie mikie wana, biso olandaka yango te. Soko komba eyebisi, ezwi décision, Boketshu, à partir de lelo, bien de maintenant, tu ne vas plus citer le nom de Laurent Sokoko, aotanga yango te, aotanga yango te, aomeka te. Komba eza moto. La révolution bouffe toujours ses propres enfants. Moto asakanaka na komba aza te. Na balégation ozoyoba esalama epa na ngai, oyebisi combien de fois na perda bavoiture. Na balégation ozoloba, oyebi combien de fois ndako na ngai ezala ya kotumba. Masse réfléchissaka te. Donc totika baincitation wana, mpo Boketshu akozwa baproblème. Landa nde Boketshu alobaka nini comme message. Mpo na nga, Boketshu insulte, ok, mais Congolais alingaka bafinga ye. Omoi te, bato ebele bayebi Boketshu, mais bacombattant oyo bayaka, bateyaka, basalaka appel ya conscience, boyokaka bango, botangaka bakombo na bango, boyebi bango te. Lokola Congolais vivaka na négation, yango wana. Mais malgré tout azwa kofinga. Quel est le gros message ou le grand message oyo Boketshu azoloba? Aosani akointerpeller toujours bato na conscience. C'est ça le message qu'il faut retenir de Boketshu. Pourquoi bon retenir kaka na Boketshu kaka comme un vaurien, un inutile moko boye? Est ce que eza bon? Non. Azo rappeler, aza kointerpeller bato oyo baza na badiplôme 1 million, 10 millions. Nakofinga mpe, nakofinga mpe na kati. Eza mpe culture mongo, eza mpe culture congolaise. Eza culture mongo te, wana ofingi biso bamongo. Eza problème te, mais eza mpe vérité te. Alobi no makambo misato, afingi yo moko, opuse mpe pembe na beti yo mwa mbata. Ya culture na bango te, akoli bongo, amongo ya culture mongo. Yo boya nde moi, je suis de l'Équateur aussi, tu refuses comment? Moi, je vécu ça. Ozo comprendre? Donc eza bavaleur. Donc mais eza bongo, bango baza bongo, yo oboya yango komo biso oboya yango ndeni mpo eza bongo. Afingi mwana neuf fois, abeti ye kutu na mbata, bambata banini, akiki ye ere moko, abenge de evanda, babolole de, apesi ye so mai na kofinga lisusu. Ezaka nango bo. Mais sauf que akonesa Boketshu aza mutu mabe te, comprendre, a mutu mabe te. Donc nga nazomona côté ya Boketshu ya patriotisme na ye, côté ya Boketshu nga nazoyamba na olanda Boketshu na côté ya conscience na ye. Yango na olanda ndenge aosalela militantisme na ye, yango na omona. Moi, j'étais au Maroc mokolo ya liboso namona Boketshu azofinga. J'ai été choqué, estomaqué. Naluka telefone na Boketshu, nabenga Boketshu, nazalaki na Maroc, na Rabat. Mais ntango naosolola na Boketshu, ntango nasoli na ye, asisi kondima, papa, tosisi kosolola esili. Abinanga obenganga heure moko mpo azolongola video yango. Mais ntango abenganga après, mais nabukana, nabukana mipanzi, nalemba, lokola moto atyenga C'est pas vrai. Problème ezali ke ntango bamusicien balobaki to ntango balobaka te ba baleader d'opinion biso mpe balobaka parce que vrai ou faux, bamusicien baleader d'opinion, bamécanicien mpe baleader d'opinion, bacuisinier mpe baleader d'opinion, bamaçon mpe baleader d'opinion. Si nous voulons parler, toparlaka quand même sincère, toparlaka mpe ndenge mokili ezotamba. Mais c'est pas que tolinga tobanda kolinga komélanger po topesa excuse na biso tozwa place. Nakanisa embargo ezalaka kaka mpona bamusicien te, embargo ezalaka mpona bapoliticien, mpona bapasteur. C'était bien étudié, et surtout que notre combat est spirituel. Des classes wana oyo accompagnaka bamusicien, bapasteur, bapasteur, bamusicien oyo accompagnaka bapoliticien, basalaka baaventure na bango, bazali puni. So olimbisi, des classes wana eza baza puni mpe bakozala puni sévèrement so autant que bazocomprendre te que c'est à eux ya kopasser bamessage ya vrai na moment oyo mboka ekoma na crise. D'ailleurs, kuta eyindelaki ye mpe na bakambi mosusu ya mboka poto. Mais bolingi basala nini? Bolingi réellement bamusicien basala nini? Artiste ya famille Ipupa asomba baambulance, abeta baconcert, akenda atonga bahôpital, apesa bakisi, baimage ezali tomona, abetaka baconcert populaire na Goma ya ofele na pompe ya pe nyonso wana. Bobundisaki ye quand même, bobundisaki ye sévèrement na concert na ye. Malheureusement alekaki na makasi, abeta concert tina suka. Eza mawa. Yango wana na osenga bino, nakoma kobimisa bino bajournaliste to bwa bacomplice, et puis bozozwa makambo ya Congo, bozozwango na motu te, tozwango kaka na à la hâte. Est ce que biso tosenga bamusicien batonga bopito to tosenga bamusicien batonga baekole to basomba baambulance? Musicien nini yo oyebi ya France asomba ambulance? Musicien nini yo oyebi ya Angleterre asomba, atonga ekole bi asomba ambulance? Place oyo toza toza kointerpeller conscience na bango. Soko ngai nakomi kosomba ambulance na mboka, yango lakisa esanga réponse nasa émission. Soko ngai nakomi kosomba ambulance na mboka, elakisa te. Ngai nasaka mpe émission bongo mpe tokotika. Ngai nasaka émission, ngai nazopose yo question te, nazolinga yo lokola oza moto ya mayele oloba na oui ou non que est ce que soko ngai nakomi kosomba ambulance mpona mboka eza normal? Nakoma esala to avancé na biso. Yebisanga, soko lelo ngai nakomi kosomba ambulance na Congo, eza normal? Soko Fally akomi kosomba ambulance na Congo, To Wera akokaba ba bus ba ba stade, akokabela ba vita ba yima na ba nini. Eza normal? Eza normal? Kosala makambo wana ozokoma deja politique. Kosunga okomi politicien soki osungi. Non, bien sûr. Po eza na bato fo basala. Te, nalobi eza na bato fo basala. Parce que les ONG n'avancent pas un pays. Nga nazala na fondation depuis 99. Mais nasalaka yango na ngonga na nga, na ndenge na nga, nakabeli baoyo baza pembeni na nga, oyo bakola mosika na nga, na ndenge na nga, mais sans que nasalela yango pub, sans que nalobela yango. Nabimisa bato na mama Yemo na 2000, na 2001, nasala publicité te. Nasala publicité. Yo oyebi yango te, oyebi yango te. Chaque jour ngai nde naza na lisasa, nalesaka bato. Osomona nasalaka kamera. Bapesaka bato kolia. Moto akolia fufu, moto alie madesu, moto alie mbisi, moto alie boye. Mais naza mpe na mouvement bolingo mabele. Ezali, naza mpe na fondation, Isramat Foundation. Mais nasalaka kamera. Mais chaque jour nalesaka, so nalesi bato moke, so nalesi bato moke, 10 personnes, ou bien 12, ou bien 8. Ok, olandi nga? Mais chaque jour nalesaka bato. Baza ba membre ya famille na ngai. Yango wana elingo nga nazolesa bongo mpo nayebi ke mboka eza na baproblème. Ndeni? Ah, ok, soki oye ayebi ke mboka eza na baproblème, fo biso, est-ce que biso nde fo tokanga? Soki Fally Ipupa ayebi ke mboka na biso mpe Kongo eza na baproblème, biso mpe toyebi ke mboka na biso eza na baproblème, est-ce que ngai na ye fo tokanga? Tokabona te, kutu fo tosimbana. Mais mpona tosimbana te. Ah, donc nga mona mituni question, donc nga mona mituni question. Ah, donc so tokabona po soit ye aza ange ou nga naza démon. So nga naza démon, ye aza ange. Mais na ndimi te eza bongo. Mais fo ezala ntango mosusu nga na ye ou ye na bacombattant, moko aotala baintérêt na ye, moko baotala intérêt ya mboka. Tomoni musicien lokola Ferre Gola, Fally, Héritier Watanabe, trois artistes wana, bamisusu je ne pas citer tout le monde, baboya vraiment koyembela bapouvoir, baboya bambongo, bakima même na poto. À chaque fois ezala mango mpona koéviter baproblème na bino. Mais boza toujours kocombattre bamisala na bango oyo bakolela, babike bango baa misala misusu te, poto nde esalaka bango bavivre bien. Boza toujours komene bango vie dure, bozomene bango vie dure. Soki Fally Ipupa, en tout cas, azalaki soutenu makasi te, mais abeta mpe concert wana te. Est ce que vous voyez pas qu'eza quand même injustice na ngambo na bino? Bato, sauf que biso tosali une évaluation combat, non, tosali délibération combat. Koboya koyemba, oui, bien sûr, mais est-ce que faut tosuka wana? Biso tozoloba kodénoncer et refuser de chanter, deux choses différentes. Barefuser kochanter, d'accord, ntango barefuser kochanter, mais baye sikoyo na zone na biso, na camp na biso ya embargo, toboycotter yango. Et surtout que nous ne sommes pas ensemble, la faisabilité todénoncer bapoliticien oyo bazogérer mboka na bango, todénoncer misala na bango. So bango baodénoncer te, me balingi bayemba kaka. Mais so baoyemba yango, biso bayike, ok, so baoyemba, bayemba. Tokocontinuer kaka bongo, tokoki kodénoncer. Toza na besoin ya koyokela mawa te. Makambo ya mboka bayokela, mama mboka bayokela mawa te. Biso bomi Fally te, tobomi Héritier te, tobomi nini te. D'ailleurs mpe toboma mpe bango te, po biso toza na posa na bango. Et surtout ke baza bato ya mayele makasi na mboka to na besoin po musicien yebaka histoire, musicien yebaka makambo oyo oyebi te, oyo ngai nayebi te. To na besoin na bango, baza très utile pour nous, mais basalela nde yango, baosala te. Donc si on comprend bien, dénonce yango eza ke soki omoni bamise bazalaka mpe bakoma kodénonce, baleka na tv, baloba makambo ekoleka na kati ya mboka, baloba. Mais baaccompagne population, population esala bango. Ndenge bapapa oyo basalaki. Évidemment. Bazala susu te, eza problème te, pe à son âme, mais lifuti eloba mpe constitution ezali bakosilisa bapapa Wemba te. Soko biso soki tosala yango meme koma bakokoboma biso nzoto te, mais soki tosala yango na compte goutte, c'est ça le problème. Olandi nga émission na moni, tokata biso odire na nga mona plateau. Ok, alors mwana mboka Koko Kimbangu, Koko Matone Kimbangu. Ko Komona yo, koyoka yo eza mpena bien. Nzambe abeta yo bwanya, okoloba kitoko makasi. Alors te, mais Pierrot Luwaka akima biso. Aza koyamba yo. Akima. Aza koyamba yo. Te, akima mpo aza complice. Te, aza complice. Il est complice. Ye mpe azali takine bomona. Aza complice, aza complice. Aza na biso, na biso mpo na Angleterre mpe bayebi kaka complice mpo aza deja rapport. Alors lelo actualité edomine monde, eza Kofi Olomide asalaki kofaire face na bino, atelemelaki bino, alobaki azali mobali te, me na suka tomoni, so tokoki koloba eke bolongi ye, bolongi ye, concert ebeti te, ase retrouve na hôpital. Bosuki wana te, bopusi lisusu bana basi oko boketya koloba mo bien na bakomata mosusu, botindi lisusu bana basi oyo bayaki na procès, bolamusi procès wana ya badanseuse. Souci na bino bakombata eza ke Kofi Olomide ya kota boloko ndenge bakombata nyonso ya poto bakoloba. Est ce que pensez-vous vraiment c'est important et nécessaire que Kofi Olomide akota boloko ndenge bokati po ndenge abeti concert te? Cela ne vous suffit pas? Matoni, moi je ne pense pas que bakombata na to barestaurant mwana bangongi asukaka asaza likambo, mais entre temps tosouhaite te kazwa likambo mpo aza moko na biso, ok. Mais problème ezali ntango bolekaka na batélévision to ntango bato baleka na télévision mpona korépondre ou parler du combat, toyebaka to oparle na combat mpona nini, sinon te eza mpasi. Mais lelo bakombata bakosala oyo ya bango mosala, ye mpe akosala oyo ya ye mosala. Sikoyo bakombata nini na kati? Bakombata ba biso oyo abeti te eza mpona bango, mpona bino bakombata nde abeti te nde bango. Yango na biloko bakombata basali ya bango musa mosala, ye basali ya ye mosala, leta akati. Sikoyo ya biso nini? Ata lelo ndenge aza na tribunal, bakombata te moto bakokata ye, akosamba. Bakombata basoutenir bacongolaise mosusu esili te. Or tozolinga te tokomaka entre nous les Congolais na position wana. Yango nde bato bakolela mpenza. Ozo comprendre? Congolais alivre mondeko na ye. Donc elingi obake tokokomaka ndenge wana te. Yango nde tolakisaka mboka na biso etambolaka te. Normalement makambo wana faki ezala juge wapi? Faki ezala juge wapi? Ah, mais mpo soki eza juge na libanda, mpo au moins ou du moins na bamboka baninga misusu mibeko esala nini, etambola. Odi otala émission moko te na mboko, journaliste azolobaki babeti ngai na bato ya sécurité ya orchestre boye, nabeli na obela nde nali awa, mbongo eza te ya kozwa traitement, mpe journaliste wana akufa na Congo awa. Omona image wana te? Wana ntango wana ozalaka na journaliste te. Même entre vous les journalistes, il n'y a pas de soutien, vous n'êtes pas ensemble. Mais les Congolais, les combattants, du moins, s'il y a un problème, bato batikaka baego na bango, basali nini, basangani mpona problème wana. Combien de fois toteya bino patriotisme? Combien de fois tozoyebisa bino ke nous devons résister, nous devons combattre les antivaleurs? Combien de fois? Mbongo bapesi, mbongo bana classe pa ministre, ministre wana azalaka mpe na baécole privé, mais ayibi mbongo bana classe. Bolingi te toloba, so tolobi komi acharnement. Soki tolobi ekomi oyo a jaloux mpo ye aza nango te. C'est ça bamalangangage ya bacongolais. Mais tolingi bongo te. Tosala mosala ndenge esengeli mpona bien-être social ya peuple congolais, mpona le bien du Congo. Biso tozalaka mpona Congo na peuple congolais oyo azocomprendre ke toza mpona ye. Oyo azocomprendre te, c'est son problème. Alors si c'est fait que le 13 décembre ekomi balibere ndeko Koffi Olomide, mibeko esali, loi esali makambo nango. Bozala dessus? Pourquoi tozala dessus? Personnellement, qu'est-ce que bino bacombattant bongi bakanga Koffi Olomide? Ke biso tolingi bakanga ye. Kosala kuna bandeko no bakongole bango bakoloba bongo te. Justice ezala faite, point barre. Balobi ke baza na posa Koffi Olomide akota boloko. Justice ezala faite. Tokoloba eloko moko, sauf ke nga na koloba na lingala, yo koloba na français. Te, soki oyebi ke ezala bongo, tokoloba eloko moko, pourquoi yo koinsiste nango? Mpona na besoin ya baopinion nango. Oza na besoin ya baopinion nango, kasi baopinion nga yanga nalobi te. Tolobi ke l'état kata makambo ya te. Towana so toza na besoin l'état kata makambo, toza na besoin baboma moto obi bakanga moto. Les choses doivent être éclairées. Bato bandeko na biso basi baretourne liberté na bango. So bakati makambo bien ndenge esengeli, moto azalaka apaisé. Justice oyo esalami ndenge esengeli, moto akomaka apaisé. C'est la justice qui rend l'homme libre. Koko Kimbangu. D'un côté mpe ekoinnocente ye, bato bayebake non, il n'est pas mauvais, il est un homme gentil, sympa, na sens wana. Oza mwa langage différent na bandeko no na poto. Eza peut-être mpo oza na kati ya Kinshasa, kobanga koloba to nde? Oyebi nga bien te. Kombo na nga Nkoko, kombo na nga Zone Rouge. Tokomona oza na mwa réserve maloba par rapport baoyo ya poto. Non, so nakopesa mpe bakombo ya bacombattant ya poto, osala na bango duplex, ta so bakoloba bamalangage nini moins ke nga, mais baya nano na poto, nakopesa bakombo. Comprendre communication, soki nazoloba déjà boye, ezotikala na baarchive. Moto mosusu akotala yango après 5 ans, moto mosusu akotala yango après 6 ans, moto mosusu akotala yango après 8 ans, après 10 ans. Naza na baémission oyo esalama na 99, 2000, ou bien nasala 10 ans passé, 15 ans passé. Soko yo otali yango, kati nasala yango lelo. Comprendre? Donc nous avons l'intérêt d'enseigner les Congolais, nous avons l'intérêt ya koprotéger combat, nous avons l'intérêt ya kotangisa. So na oloba boye, kuntankinte place azali azotya ya ya orabi malako kokoteya mujahidin, aoloba bongo. Oza comprendre? Mpo bayebi ke liboso toteyaka, liboso toteyaka. Même guerre nyonso afa ebanda, basololaka liboso. Ndenge biso tosololaka na bamusicien, balingaka na bango te. Tosololaka na bapasteur, bayokaka te. Bapolitique deya, tosolola na bango te. Bango baya bato kutu bakolela na embargo mingi feza bapoliticien, mpo tosololaka na bapoliticien te. Mais bapasteur tosolola na bango, bamusicien tosolola na bango. Baboyaka biso, baboyaka na bango mpo bamonaka toza na entité te. Mais lelo kindingu na kindingu. Alors Koko, na mosala bokosala, en tout cas il y a beaucoup de risques, hein. Mosala ki combattant ezalaka toujours bongo, risque spirituel aussi physique. Alors par rapport ya yo, hein, sur toke nano sur le plan spirituel, obatama boni, osala boni, comment est-ce que oza organisé côté wana? Est-ce que bozwaka mpe baattaque spirituelle? Ebele, ebele. Mais sauf que biso toza na loge na biso. Loge na biso ezalaki Mbangu, qui est au centre de notre loge. Comprendre? Mvuluzi aopesa énergie, aobatela ye moko, alongaka makambo nyonso. Nga mpe bamemaka nga na tribunal na pasteur monde na Londres. Tribunal tosakata ba 2 mois ya tribunal na pasteur moko, ti soka nalongaka ye, baakitanga. Balingi mpe basenga compensation na avocat na ngai na bino. Biso toya nango besoin te. Essentiel kaka ke lokola baakite nga, ye akufi na soni, ayebisa bandimi ne bosolo. Qu'est-ce qui s'est passé? Ezala comment? Aloba te, mais ngai naloba ba interview. Totelemaka, totelemelaka église na ye. Comprendre? Oyo kaka opération, oyebaka opération wana te? Opération Farata. Hein? Opération Farata. Eh. Combattant na combattant ya na Farata na ye. Eh. Na police na ba église bazwa Farata mokolo wana, opération Farata. Tosala mpe opération Farata moko wana kini. Surtout lokola Kinshasa ba wese ya raser, tokozwa ofele ebele. Hein? Tosala opération Farata. Eh. Oyo bokima bino surtout bokoka kopusana te. Hein? Eh. Donc, po omona comment est-ce que bato baza. Moto azovanda na mboka poto ma osimba farata na maboko mpo na mboka na ye. Ale yo bengi moto abongo bolole. Yo bengi moto abongo yuma. Olobi ono ba yanke ba ali awa na Kin. Problème ya te. Mais yanke mais toaka occupé. Yanke toaka na mai te. Yanke toaka na courant te. Mais nano bengisa bato te. To nano okenda kosala émission te, boloba serike toaka na mai te. Tokozwa mai mokolo nini? Bolobela yango na mona yango te. Tolobaka kaka ke mai ya te. Mais quelles sont les actions amenées ou amenées mpona tozwa mai? Baaction nini bosali? Ndenge nga nalobi boye, towana biso na mai te. Bayoki na bango esali te. Bon, baaction nini tomema? Yo yebisanga. So mema peuple na PC ya Régie des eaux. Yo so mema peuple na PC. Mosala nga eza kodénonce, eza komema te, nga na dénonçaka. Mais lokolo oza quatrième pouvoir. Lokola eza makambo na biso interne, ekoti na biso interne, okomema mpe ata bino kaka bajournaliste. Bino akita na terrain, biso toaccompagnaka bango toujours. Bino bajournaliste kaka bosala action wana mpo bino bolengi bacombattant na mayele na ebele na kozwa na nyonso na koyeba na kosala mpe bosalaka bien, mais bosala action bacombattant. Koko Matone Kimbangu, tokomi vraiment na suka. Merci beaucoup, hein. Merci Nathan disposé pour na biso émission kitoko makasi. Alors message nous relancer na ba combattant nyonso ya monde. Même oyo ba oyo Kinshasa, oyo ba kobunda sikoyo, na ba oyo bazali na mikili ya poto, oyo bazali komener ba action. Surtout na procès ya Koffi Olomide et puis ba oza komener ba action mosusu. Est-ce que boa pe na ba programme mosusu bino ba combattant toujours pour na mboka? Ba programme toujours ezali. Programme na liboso makasi et majeur, il y a les changements, vrai changement, il y a makambo aux affaires na mboka na biso. Changement makasi yango wana. Projet na biso ya monene yango wana. Quant aux combattants, nous surtout ya monde. Bravo. Mais regret ezali ke bafengi biso bamboa. Babengi biso bamboa na artiste à danger ou nani? Nani? Chaka Congo. Les combattants et résistants, je vous passe seulement l'information que Chaka Congo abengi biso bamboa. Message na pesi ba combattant wana. Ke babengi biso bamboa. Soki ozala na pouvoir oyani na plateau ozala bien. Na tozala kuna ye tout à l'heure, tozalaki pa ya Ndimos, tondolanda ya mama ya Ndimos, nazalaki kuna na tolonga kuna kala mingi te. Alors est-ce que eza na ba marche oyo Lamuka kosala, to compter mpe komona yo na ba marche wana? Na oya te. Pourquoi? Nasalaka so marche te. Mais eza mambo oloba te, akobundela mboka ye mpe aza na mposa changement te. Nasalaka so marche te. Mpona nini? Mpo eza na programme na calendrier na biso te. Mpo ntango biso osalaka marche, ezalaka na ba suivi ya makambo oyo elandamaka. Awa ezalaka te. Donc yango moi nasala marche te. Merci beaucoup Koko Matone Kimbangu, mwa liloba suka et puis mbote na bato nyonso balandi biso balingaka mingi. Matondo, un grand merci na bandeko nyonso surtout de près ou de loin oyo basoutenaka biso na vision ya combat, na idéologie ya combat. Toza moko ya babundeli oyo tozosala kaka ndenge combat esengaka, tout en étant toujours garder toujours profil bas ya combat, mais dans la vérité. Makiele kaka ezolobama oyo nyonso biso olobaka ya combat ezalaka ya solo. Toinventaka te, tokoselaka moto makambo te. Tozalaka bilobaloba te. Les combattants, les résistants, les patriotes, un grand grand merci na nyonso tu bosali mpe bozali kosala na makambo nyonso tu ezokweyela biso mpo na combat. Nazopesa courage et félicitations na bacombattant nyonso de partout. Et puis continuer toujours combat, nous sommes dans les bons parce que rien ne va, rien ne marche chez nous. Donc drapeau kutu, voire même drapeau lekita, ezokita te. Me bauta kokotela biso il y a quelques jours awa. Tozanga mai, tozanga na biso courant, tozanga na biso na nzela te, tozanga na biso na bilia te. Mpe bazokonte na bango biso te etanke bato. Mpo diaspora toza moins de 10%, mpe biso kaka moto obundela mboka. Na kati awawa bato mingi kaka kobanga mpe kobangisa bato. Bazokoka kobrave peur te, mais yango bakotisa biso kobanga. Mpe bazolaka kaka kokanela biso, mais lokola toza dans le bon, nature ekosala jugement, nature ekosala makambo esengeli. Merci na opportunité bopesi biso. Lokola eza ya liboso, to soki to Nzambe Fumu Kimbangu azongi te, soki to voyager te, en tout cas na fungoli bino porte. S'il y a actualité ou bien urgence, tozali bobenga biso, tokopesa bino espace toloba. Merci beaucoup. Tozoyebisa na ba Congolais en général, totika kozala ba arbitre ya mabe. Tolinga mboka na biso, tolinga peuple congolais. Pona tozala na unité oyo bato bazoluka mpe baoloba. Slogan nango ezalaka moko, makieleka. Vérité moto esangisaka bato. Makieleka nde vérité. Makieleka esangisaka bato. Vérité nde esangisaka bato. Même yo camarade na yo, bato na yo, famille na yo, soko oremarquer ke bakosaka yo, bosangana te, bozala esika moko te. Tozala na makieleka, tozala na bomoko mpona toyeba kosunga mama Congo mpe toyeba kosunga Congo. Ozo comprendre? Les Congolais bayeba yango. Ba intérêt personnel etonga mboka te. OK? Nous sommes vraiment en famille, yango to loba na cœur ouvert. So to yaki ba famille te, to loba ngo te. Gare na bato oyo bazolinga baya koprofitaka na ba intérêt na bango personnel na makambo ya Congo. To bakanisaki ba combattant résistant patriote bazali bato oyo bazoluka bozwi to bomengo. Po bato oyo bazala ba guerrier na mboko babunda oyo babundela Congo batika biloko te. Ndakisa lokola ba yaki mpa vita, hein? Batika biloko te, ba Mbuta Lumumba, ba Mfumu Kimbangu, batika biloko te, batika biloko te. Nga pe ndenge navandi na kiti awa, nazalaka pe te na besoin ke olo ebongo na nga natiki gratte-ciel moko kuna. Non. Elobelanga eloko te. Mais idéologie zolozina si totika. Déjà ndenge po bolobaka combat, so boloba combat, nazalaka très fier. Parce que naza na kati émanation ya ba génitaire. Vous comprenez? Donc nazalaka fier. Donc ndenge nazalaka boye lelo, même life na ngai suki awa, je ne regrette rien. Parce que tant que bozo parler, tant que bozo koma, nga na se retrouver na kati. Comprendre? C'est pour ça nazalaka fier. Yango wana lokola tosali imitation ya combat. Ba combattant ba kokoma koya, ba kokoma kopanza sango na ba nini tout ça, mais ba kozala besoin toujours ya soutien ya congolais po na nini, po eza makambo ya solo. Makeleka ba soutenir. Comprendre? Yango encore une fois, merci. Merci na ba journaliste oyo ba bunda na bosolo. Merci na ba combattant oyo ba bunda na bosolo. Merci na ba congolais oyo baza na bosolo kati na bango baza prêt ya ko recevoir makeleka combat pona to libérer mboka na biso ingeta. Matondo mingi koko Matone Kimbangu na nzela opesi biso ya kosolola na yo, kosolola makambo tu ya vraiment, hein? Oyo bato esika baza bayoki ebele pe na minute na asu bazwi baza révolutionné. Na oyo bayoki awa, ba misusu pe basepeli te parce que eza bongo, ezala nango toujours bongo. Alors euh, madame, monsieur, bandeko nyonso ya balandi ya ngai Alexis Wetchi na émission na bino Face à Wetchi, napesi bino merci ya koyeba yo ke bozalaki ebele, bokomante, bopesa basuggestion oyo alingi to mpe tuna mituna epa Koko Matoni aza nanu awa, tokotuna mituna bokomi na bacommentaire ekokoma na bino nyonso bolandi biso. Merci na bino, un grand merci à Mama Françoise Vita. Maman Françoise Vita, merci beaucoup na États-Unis esika ozali. Madame, monsieur, ça a été un grand plaisir. Au revoir.